Pusani liboso nayo na maloba ya motuya bola mosaleli biso etini toyemba Yesu totali likolo penase mosusu te lokola Yesu oyo tozalaki lobi pe oyo tokoma lelo bokeseni eza mingi kasi nyonso sengolo kumisama yawe zwano lokumu Yesu adole mopesina momo bateli Yesu kumisama yawe zwano lokumu Yesu mopesina momo Yesu bateli be glorified, Yahweh. Receive all the glory, Yahweh, the giver of life and the na pamboli nzambe na benir kolo pona tina na tongo na lelo na pamboli kombo na mokonzi pona tina na bosangani na biso na tongo na lelo tikete kombo ya grand roi ekumisama tikete kombo na mokonzi ezala exalté epai nyonso tozwami na tongo na lelo tobondeli nzambe. L'Éternel des armées to bénir yo to pesio lokumu to tomboli bonzambe no na tongo na lelo to exalté grandeur na yo koloba ete oza papa oza nyonso pona tina na bomoi na biso tikete kombo na yo enetolama tikete kombo na yo ekumisama to belemi lokola bana na yo na se na présence na yo na tongo na lelo tikete libonde na biso endimama pe eyambama epai na yo mokonzi o eza yo te ebebisama ekende bisika bikauki au nom puissant et glorieux de Jésus. Gloire soit rendue à Dieu balingami na pamboli nzambe pona tongo na lelo na benir mokonzi pona opportunité faveur oyo apesi biso kozala liboso na présence na ye na tongo na lelo. Dalingi tolobela na thème on a dit ko intitulé koloba ete l'obéissance à la voix de Dieu. L'obéissance à la voix de Dieu wala toyebi yango très bien tokoti vraiment na jeune oyo eza proclamé pona tina na 40 jours et na katikati na jeune wana bien aimé tobandi premier thème na biso koloba ete l'obéissance à la voix de Dieu. L'obéissance ekosala ete oyo nyonso nzambe abungisi nzambe alobi pona tina na bomoi na yo ekokisama pe ezwa esika. Tokei kotanga Biblia na livre ya Genèse 22e chapitre na kotanga 16e pe 17e verset. Natangi makomi na nzambe Bible lobi et dit je le jure par moi-même parole de l'Éternel parce que tu as fait cela et que tu n'as point refusé ton fils ton unique je te bénirai et je multiplierai ta postérité comme les étoiles du ciel comme le sable qui est sur le bord de la mer et ta postérité possédera la porte de tes ennemis. Awa nzambe azali koloba na Abraham pona tina na obéissance na ye na mongongo na nzambe. Soki otangi Biblia okomona premier verset ya 22e chapitre ezali ko parler pona tina na épreuve oyo nzambe akoki kotia Abraham na yango. Nzambe apesi Abraham ordre alobi na yabi zwa mwana na yo mwana moko aza unique kamata mwana wana kene na montagne oyo ebengami kombo na Morija e soko komi kuna otumbela ngai yembeka. Bibelobi Abraham atelemi na tongo azwi ane na ye azwi des serviteurs na ye azwi Isaac abongisi mabaya abongisi banzete na ye e akamati bango abani na kokei na bango. Bibelobi après 3 jours ya marche Abraham atomboli miso amoni esika oyo nzambe abongisaki wapi esika mbeka esengelaki esalema. Abraham alobi na ba serviteur na ye alobi botikala awa na ane oyo botikala ngai na mwana Isaac tokokende pona tina na ko adorer nzambe et tokoyeba ko revenir après. Abraham azwi banzete azwi Isaac wena bandi kotambola bali kokende pona tina na sika na sacrifice e na botamboli na bango
Isaac abandi kotuna papa na motuna bi papa nazali komona toli kokende pona tina na mbeka namoni moto namoni mabaya me mbeka oyo esengeli totumba namoni yango te. Abraham ali koloba na bi mwana na ngai Nzambe akoyeba na kopourvoir babandi kotambola bango mibale etango bakomi na esika wana esengelaki mbeka esalema. Abraham abongisi hotel abongisi mabaya akamati mwana na Isaac atie likolo na etumbelo pe akangi ye basinga wana tango ali kotombola loboko akitisa mbeli na nzoto na mwana mwanje na Nzambe ayebisi Abraham abi Abraham kosala yango te longola loboko na yo na mwana kotia yango te maintenant na moni ete yo koyebaka na kobanga ngai. Bien aimé dans le Seigneur makambo na Nzambe efani na katikati na obéissance. L'obéissance ekosala ete loboko na Nzambe esembolama na katikati na bomoi na biso. L'obéissance na makambo na Nzambe ekosala ete ba plan ya Nzambe ekokisama na oyo nyonso Nzambe abongisa pona tina na bomoi na yo pe pona tina na bomoi na ngai. L'obéissance bien aimé dans le Seigneur yangonde ekangi makambo na Nzambe yangonde esimbi makambo na Nzambe soki tolingi tomona ba bénédiction na Nzambe makambo wana nyonso tout bien aimé efandi na katikati na obéissance na koyoka mongongo na Nzambe na mettre en pratique volonté na Nzambe na kosala oyo Nzambe alingi tosala nde tokoyeba komona loboko na Nzambe na katikati na bomoi na biso. Wana Abraham atombolaki mbeli ayeba kotia na katikati na nzoto ya Isaac Nzambe alobi na ye na nzela na mwanje alobi oui na moni mena comment est-ce que yo kolingaka ngai koyeba na kokitisa loboko no na nzoto na mwana te. Bien aimé dans le Seigneur Nzambe akoki kopouvoir mwana na mpate azalaki penepene wana Nzambe akoki kopouvoir mpona tina na koyeba koremplacer esika ya Isaac. Bien aimé ntango nazali kotala écriture ozali komona ete Abraham atamboli 3 jours po akende komona Morija. Et bien aimé dans le Seigneur, ceux qui t'ont zongi pe na Golgotha, to komona ete nkolo Yesu Masia asalaki 3 jours pour qu'il n'a pas ressuscité. Et tout le monde na 3e jour résurrection esalemaki. Bien aimé na 3e jour ya Abraham kuna na Morija na place sengela ki ya atia loboko na bomoi na Isaac. Bien aimé Bible eliko na biso ete Nzambe aprouvoyaki l'agneau oyo azalaki wana po a remplacer Isaac. Solo mani kotala histoire oyo Isaac premièrement na bani ko mone loko la ko représenter pe Christ na katikati na illustration ya histoire oyo. Hallelujah. Mbeka oyo pesemela ki Nzambe, mbeka oyo pesemela ki Nzambe Isaac et Nzambe alobi non, merci pour na tina na offrande na yo Abraham, merci pour na tina na holocauste na yo, merci pour na obéissance na yo alona yango. Lokola yo o obéir mongongo na ngai, o tosi mongongo na ngai. Kola bandi ko bane maintenant à partir du 16e verset le binaye, je le jure par moi-même, parole de l'Éternel. Na jure yango na ngai moko Nzambe. Peut-être Nzamba ko jure pa na muto mosusu te. Peut-être ba ko jiraka na muto ya lekio. Muto ya leki Nzambe azate. Nzamba zolo ba ete na jure yango na ngai moko. Peut-être yo sali boye. O refuser te ko pesa ngai mwana na yo. Alobi, je te bénirai et je bénirai ta postérité. Na ko pambola yo et na ko pambola bokitani na yo. Comme les étoiles du ciel et comme le sable qui est sur le bord de la mer. Abi, na ko pambola yo, na ko pambola bokitani na yo, lokola ba étoile, pe lokola mabele o ezali pene na mai. Et ta postérité possédera la porte de tes ennemis. Et ta postérité possédera la porte de tes ennemis. Bien aimé, tant Bible dit la postérité, ezali ngai na yo. Ngai na yo ndi batuzabo kitani. Ya Abraham. Tant nous avons dit que ta postérité possédera la porte de tes ennemis. Alobaki yango par rapport na obéissance na Abraham. Raison pour laquelle tozana makambo ebele tokoloba pona tina na thème oyo. Mais na lingi na tongo na lelo bien aimé, to bonde la kaka pona tina na dikambo etali obéissance. L'obéissance. Et ta postérité possédera la porte de tes ennemis. Ce qui postérité est que posséder ma porte à ennemi, c'est par rapport à l'obéissance d'Abraham. C'est parce qu'Abraham obéit l'ordre de Dieu. Nzambe a moni fidélité à Abraham. Alors ça va maintenant na moni ete yo linga kangai, na moni ete obéissa kangai. Et promesse nanga ezaya ngoyo na kopambola yo na kopambola postérité na yo et postérité na yo et koyeba na ko atteindre
ba porte ya ba ennemi na yo. Bien aimé to kofanda lelo nkambo etali kaka obéissance. Mais avant to ke na obéissance, na lingi na ebisa ndeko moko oyeba pe ososola ete. Tango Bible ezali ko bana biso et ta postérité possédera la porte. Porte lingi ko ba synonyme ya autorité. Porte ezali ko symboliser autorité. Ce qui ozongi dans l'Ancien Testament, on peut comprendre ete ba roi ba tcheki ba trône na bango na porte ya ville. Et na bisika wana ezalaki pai oyo ba jugement ezalaki koyeba ko salema, pe ezalaki pai oyo ba etumbu ezalaki koyeba na kokatama. Alors tant Bible ko ete et ta postérité possédera la porte de tes ennemis. Cela veut dire la postérité possédera l'autorité, ou ta postérité détruira l'autorité de l'ennemi. Bien-aimé dans le Seigneur, c'est dans l'obéissance que l'ennemi sera détruit. Dans l'obéissance que l'ennemi va échouer. Dans l'obéissance que nous allons réussir. Namakambo, Nanzambe. Gloire soit rendue à Dieu. Je pense que au Pambolami, na tongo na lelo, na lobi na tongo na lelo bien-aimé toli ko fandaka na likambo etali obéissance. Yango to kubonde nango na tongo na lelo, Nzambe ya pambola biso, Nzambe ya bénir biso, wana zala ki exhortation na biso na tongo na lelo. Wana to bani na kosenga Nzambe merci, to bani na ko exalter le roi des rois, ozo bénir le prince de paix, ozo bénir l'alpha omega, ozo kumisa Nzambe na ye, ozo bénir monene na ye, netola epo itazankolo na nyoso, netola epo itazankolo na bikamwa, netola epo itazankolo na nguya, netola epo itazankolo na bomoy. Il est le roi des rois, il n'a jamais changé, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Bien-aimé Senga Nzambe merci. Exalté et bénir Yazankolo na nyoso, exalté et bénir Yazankolo na bomoy, exalté et bénir Yazankolo na nguya. Il est ce Dieu là qui ne change jamais. Azanzamba éternité Nzamboya le kinyoso, Azanzamba éternité Nzamboya zamonene, tombola bonzambene na tongo na lelo, kumisa monene na tongo na lelo, nanya kokaina nkolo na biso. Ajalite ya kojalate ya kotika la kojalate libanga na talo ezanzambe na biso liziba na bomo ezanzambe na biso nyoto ekongenga kana tongo ezaye. Il n'a jamais changé, il est le même hier aujourd'hui éternellement. Banana ko bénir ye, banana ko exalter ye, banana ko glorifier na tongo na lelo. Bien-aimé kene na ko senga Nzambe merci pour la protection accordée kingai na yo na bulali na biso atelo misibiso na tongo na lelo. Banana ko yeba ko senga ye merci, banana ko exalter ye. Il était là pour nous protéger. Agarda kibiso toute la nuit bien-aimé. Wana tulala kito eba kite. Lulengeni mitozalaki. Lulengeni makamoza ko eba ko salema. Surtout yaka beli otelemi na tongo. Bien-aimé pour te protéger kiyo, pour te abumba kiyo. Alongola ki molili na nzela na yo. Bitumba no suya ki alongola ki yango. Kini na ko senga Nzambe merci. Banana ko exalter ye, banana ko glorifier ye, banana ko bénir na tongo na lelo. Banana ko tombola bonzambe na tongo na lelo. Banana ko glorifier monene na tongo na lelo. Pese lukumo azanzambo ya lekinyoso, azanzambo ya zamonene, azanzambo ya zabikamwa, azanzambo ya zanguya. Bien-aimé toke na kosenga Nzambe merci pour na pema na bomoy, pour na souffle de vie. Kene na kosenga Nzambe merci au futi le côté, au pesi le côté, azali ko pesa biso yango ya ofele, pour na tina na bolingo na ye, pour na tina na amour na ye. Kene na kosenga Nzambe merci, ozo bénir Nzambe, ozo netola bonzambe na ye, ozo bénir grandeur na ye, ozo bénir monene na ye. Il est ce Dieu là qui ne change jamais. Azanzambo ya bungwanite, kene na kosenga Nzambe merci. Banana ko bénir bonzambe na ye, banana ko bénir grandeur na ye, na tongo na lelo. Pese lo kumo zankolo na nyoso, pese lo kumo zankolo na bomoy, pese lo kumo zankolo na nguya, pese lo kumo zankolo na elonga, pese lo kumo zankolo na bomoy, pese lo kumo zankolo na bikamwa. Bien-aimé bénir ye, bien-aimé exalter ye, glorifier grandeur na ye, glorifier monene na ye, na tongo na lelo, ozo tombola bonzambe na ye, toke kokumisa nkombo na nkolo, na tongo na lelo, toke na ko élever le nom de Jésus, na tongo na lelo. Bible il a été souverainement élevé. Kombo wana etumbwama likolo na bakombo nyonso, kombo na nkolo Yesu ezala exalté likolo na bakombo nyonso. Bien-aimé bondela kene na ko élever nkombo na nkolo Yesu, banana ko tombola kombo wana, kombo na masanjoli, kombo na nguya, kombo na elonga, kombo na bikamwa, tombola kombo na ye, bénir kombo na ye, glorifier kombo na ye, netola kombo na ye, glorifier monene na ye, glorifier grandeur na ye, tombola kombo na ye, na tongo na lelo, banana ko bénir kombo wana. Bible binde na kombo wana, bato bakoki na ko bika na yango, kene na ko tombola le nom de Jésus, kene na ko glorifier le nom de Jésus.
qui n'a qu'à exalter le nom de Jésus, qui n'a qu'à bénir le nom de Jésus. Bible tout gêné qu'on fléchir et toutes les langues qu'on confesser que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père, qui n'a qu'à exalter Komboana, qui n'a qu'à bénir Komboana, qui n'a qu'à nettoyer la Komboana, Azan Kolona Kembo, Azan Kolona Bikamwa, Azan Kolona Nguya, Azan Kolona Ilonga, Tombo la monnaie naye, Tombo la grandeur naye, Tombo la grandeur naye, Tombo la Kombo naye, bénir Kombo naye, exalter Kombo naye, Kombo epesameli biso, Kombo nzamba eleva, Kombo nzamba tombola, dikolona ba Kombo nyoso, izana Kombo mosusu te, epesameli biso na sena mabele na tango, otokoki na kokumisa yango, banana ko tombola le nom de Jésus, na tongo na lelo, banana ko exalter le nom de Jésus, na tongo na lelo, banana ko glorifier le nom de Jésus, na tongo na lelo, bien-aimé toke na ko bondela, bibezolo bana biso, sans la sanctification, personne ne verra Dieu, na bozangi na bo petolami, moto mokote, akoyeba na komona kanzambe, toujours kene na présence d'Ankolo, na tongo na lelo, bibelobi na biso, ezabobele iniquité na biso, ezabobele péché na biso, ndezokabola biso na bolingo na nzambe, toke na présence d'Ankolo, na tongo na lelo, ozoke no bele la mawa na nzambe, dikola bomoi na yo, banana kobonde la nkolo, na tongo na lelo, mawa na yezu esika, dikola vina yo, mawa na yezu esika, na bomoi na yo, na tongo na lelo, toke na kobondela, ozobondela nkolo, ya walimbisa mabunga, ya walimbisa bikweli, ya walimbisa nyoso, o itatoli bonzambe na ete, nyoso to bomoi na biso esalaki, o glorifiaki nzambe te, na tongo na lelo, ozokendo belela mawa na nzambe, ozokendo senga miséricorde na nzambe, kolwa yoka yo mawa, kolwa limbisa bomoi na yo, kolwa limbisa mabunga na yo, kolwa limbisa bikweli na yo, bien-aimé toke na kobondela, senga miséricorde na nzambe, senga miséricorde na nkolo, senga miséricorde na Yahweh, likolo vina yo, likolo bomoi na yo, noso e glorifia ki nzambe te, epai noso kolwa yoka kisoni, epai noso le Saint-Esprit azala ki attriste, na tongo na lelo, ozobele la mawa na nzambe, ezwa esika, likolo vina yo, ezwa esika, likolo bomoi na yo, na tongo na lelo, toke na kobonde la bien-aimé, ozokendo bele la miséricorde na nzambe, ezwa esika, na via bana na yo, ezwa esika, na via partenaire na yo, na tongo na lelo, bien-aimé bondela, mawa na nzambe ezwa esika, na ndako na yo, ezwa esika, na ekuke na yo, bele la miséricorde na nzambe, ozobenga mawa na nzambe, bien-aimé bibelobi sans la sanctification, personne ne verra Dieu, ce qui toko bondela, na senanguya na lisumu, li bondeli na biso, ekozala na valeur te, ekoyokama te, mais ce qui toko bondela, na sena makila na mwana na mpate, na sena sanctification, nos prières seront exaucées, ozokendo bondela nkolo, na tongo na lelo, kene na ko implorer le son de l'agneau, banana ko belela le son de Jésus, banana ko benga le son de l'alliance, banana ko bela le son de la victoire, na tongo na lelo, belela nguya makila, benga nguya makila, dikolo avina yo, na tongo na lelo, belela pouvoir a makila, makile peto la bomoi na yo, makile siko la bomoi na yo, makile kango la bomoi na yo, na tongo na lelo, belela nguya makila, ozo belela pouvoir a makila, effacer iniquité nyoso, na kacha vina yo, effacer péché nyoso, na kacha vina yo, belela pouvoir a makila, likolo vina yo, condamnation nyoso, oyaki likolo vina yo, na nzela na lisumu, makila effacer yango, na tongo na lelo, belela pouvoir a makila, benga nguya makila, likolo bomoi na yo, belela pouvoir a makila, benga nguya makila, likolo bomoi na yo, bien-aimé bondela, bondela bien-aimé dans le Seigneur, ozobele la pouvoir a makila, et peto la bomoi na yo, ozobele la pouvoir a makila, et siko la bomoi na yo, ozobele la pouvoir a makila, et lungo la suire nyoso, na kacha vina yo, et lungo la suire nyoso, na bomoi na yo, et lungo la suire nyoso, na kacha vina yo, corps âme esprit na yo, ezala peto liboso na nzambe, na tongo na lelo, bien-aimé bondela, corps âme esprit na yo, ezala peto liboso na nzambe, na tongo na lelo, na pouvoir a makila, na puissance a makila, na pouvoir a makila, na puissance a makila, bien-aimé bondela, ozobondela nkolo, toke na kobondela, ozobelela Yahweh, ozobenga bokonzi na nzambe, ezala manifeste, na kacha vina yo, na tongo na lelo, bela bokonzi na nzambe, ozobenga bokonzi na nzambe, ozobela royauté na nkolo, benga suprématie na nzambe, benga grandeur na nzambe, na tongo na lelo, bien-aimé bondela, belela bokonzi na nkolo, kolo alobitango bozobondela, bobenga bokonzi na papa, ezala manifeste, na kacha vina bino, bien-aimé bondela, belela bokonzi na nzambe, benga
bokonzi na nzambe eya dekonangai ezala manifeste na kacha vina yo na tongo na lelo kobosana te que le monde bien-aimé est sous l'emprise de l'ennemi, que le monde zana sena domination ya ennemi tango no suzali ko bondela benga bokonzi na nzambe que le Seigneur domine, que son autorité soit possession et prendre le contrôle ya no suzali ko eba ko sala ozobele la bokonzi na nzambe na tongo na lelo likolo vina yo benga bokonzi na nzambe na tongo lelo na ndako na yo benga bokonzi na nzambe na tongo na lelo na environnement na yo na bana na yo na partenaire na yo na tongo na lelo que le Saint-Esprit prend contrôle ya nyonso tozali koyeba kosalema na entourage na yo ozobondela ozobenga bokonzi na nzambe toke na kobondela bien-aimé dans le Seigneur oyo nyonso ozali kosalema pendant la journée ezali bobele volonté na nzambe et l'ennemi pe akoya koluka komema oya ye mpona ntina na koyeba komema molele na kati ya vi na yo l'ennemi akoya mpona koluka kodésoriente yo na mokolo na lelo bien-aimé na tongo na lelo eloko nino l'ennemi a réservé mpona ntina na bomoi na yo eloko nino l'ennemi abongisi oyo eza na plan na ye mpona mokolo na lelo toke na kobondela nzambe ozobelela la volonté du Seigneur oyo nyonso ezosalema lelo ezala mokano na nzambe ezala le plan de Dieu mpona ntina na bomoi na yo oyo nyonso l'ennemi a réservaki oyo nyonso l'ennemi abongisaki ezala nul sans effet na tongo na lelo bien-aimé bondela toke na kobondela nkolo ozobelela la volonté du Seigneur benga volonté na nzambe be la volonté na nkolo benga volonté na nzambe na tongo na lelo be la volonté na nzambe na tongo na lelo volonté ya nzambe ezala manifeste na tongo na lelo que la volonté du Seigneur ezala manifeste na tongo na lelo na bomoi na yo bien-aimé nyonso ezosalema ezala mokano na yo te ezala mokano na papa papa nde abongisa papa nde asala papa nde amimonisama na kati ya vi na yo na tongo na lelo toke na kobondela ozobondela nkolo na tongo na lelo bien-aimé toke na kobondela ozobelela l'intervention divine na nzela na molimo mosantu molimo na elonga molimo na nguya benga le Saint-Esprit aya kozala manifeste na journée na yo ya lelo ozobenga molimo mosantu azala manifeste na misala na yo ya lelo benga le Saint-Esprit belela le Saint-Esprit benga le Saint-Esprit ozobeya la présence na ye ozobenga autorité na ye ozobeya la grandeur na ye suprématie na ye que le Saint-Esprit se révèle na mokolo na lelo que le Saint-Esprit se révèle na journée ya lelo que le Saint-Esprit prend contrôle na tongo na lelo na nyonso tu ya yo benga molimo na nzambe na koyeba pe bososola ete eza na makasi na yo te eza na nguya na yo te eza bobele na pouvoir ya molimo na ye molimo mosantu ozoloba na Saint-Esprit à prendre contrôle ya journée ya lelo makambo nyonso ibongisami azwa contrôle na yango toke na kobondela bino mozobondela nzambe ba connexion nyonso satanique ba connexion nyonso diabolique oyo ekokonnectaka yo oyo ekokina koluka kokonnecte yo oyo ninkoya na nzela na yo mpona ntina na komemo na molili mpona ntina na kodésoriente yo na mokolo na lelo Saint-Esprit amimonisama na nzela na yo aelimine bomoi na yo aelimine nzela na yo belela pole na molimo na nzambe na tongo na lelo belela pole na molimo na nzambe na tongo na lelo contre ba connexion nyonso satanique contre ba connexion nyonso diabolique ozobelela pole na nzambe kolo aelimine nzela na yo kolo aelimine bomoi na yo aelimine nzela na yo lumière na Yahweh ezala nzela na yo lumière na Yahweh esala nzela na yo esala nzela na yo na tongo na lelo belela pole na molimo na nzambe benga pole na molimo santu ye aya atambusa yo na mokolo na lelo ozoloba na Saint-Esprit ete atambusa nzela na yo atambusa bomoi na yo na mokolo na lelo ye aguide yo ye akontrole yo ye alakisa yo oyo eza nzela oyo eza elonga mpona ntina na vi na yo oyo eza elonga mpona ntina na bomoi na yo ozobondela nkolo ozobondela nzambe ozoloba na Saint-Esprit na mokolo na lelo atambusa yo na nzela na elonga atambusa yo na nzela na victoire atambusa yo na nzela na elonga nzela oyo kolonga nzela oyo komona lipamboli na ye na nzela na yo bien-aimé bondela ozobelela le Saint-Esprit atambusa yo selon la volonté de Dieu na mokolo na lelo epai makolo ezotiama eza epai elonga na yo ezali epai makolo ezotiama
ezali pa victoire na yo ezali molimo mosantu amema yo na esika oyo ekomema yo na progrès ekomema yo na percée ekomema yo na victoire ozobondela nkolo lelo ezala eloko mosusu te loboko na nzambe nde simba yo loboko na molimo mosantu nde simba yo emema yo na nzela na elonga emema yo na nzela na victoire ozokende bondela Yahweh Yahweh atambusa yo na mokolo na lelo aguide bapense na yo acontrôler bapense na yo nyonso tu ya yo ezala contrôlé par le Saint-Esprit na mokolo ya lelo ezala contrôlé par le Saint-Esprit na mokolo ya lelo ozodéclarer na tongo na lelo ete mokolo na lelo eza mokolo ya lipamboli mpona ntina na vi na yo eza mokolo ya lipamboli mpona bana na yo eza mokolo ya lipamboli mpona partenaire na yo na tongo na lelo bana na kodéclarer lipamboli wana bana na kodéclarer lipamboli wana bana na kodéclarer lipamboli wana déclarer lipamboli wana na tongo na lelo kolo zoloba na Abraham et je bénirai ta postérité qui n'a qu'à déclarer les pamboli na nzambe na tongo na lelo ozo déclarer les pamboli na nzambe na mokolo na lelo nzela na yo ezala béni nyonso tu ya yo ezala béni ozo sala mokolo lelo et mona bobele li pamboli et mona eloko mosusu te ozo kende bondela nkolo kolo zoloba na Abraham je te bénirai je bénirai aussi ta postérité toke na ko bondela ozo bondela nzambe li pamboli na nzambe ezala nyonso pona yo na mokolo na lelo kolo afungola maningisi na lola kolo afungola lola pona tina na bomoi na yo pona tina na bana na yo pona tina na partenaire na yo na tongo na lelo kolo afungola likolo pona tina na bomoi na yo kolo sopa mapamboli na ye esopa na bomoi na yo esopa na bomoi na yo esopa na bomoi na yo kolo afungola likolo asopa mapamboli na ye ezala para vi na yo na tongo na lelo bien-aimé bondela kene na kobondela nkolo na tongo na lelo ozobondela nzambe kolo afungola maningisi na lola kolo afungola likolo ya wapambola bomoi na yo apambola misala maboko na yo apambola nyonso tu ya yo apambola banzela na yo ya wabenir nyonso tu ya yo misala ya maboko na yo ya wabenir yango misala ya maboko ya partenaire na yo kolo abenir yango abenir bana na yo abenir ndako na yo na tongo na lelo maningisi na lola efongwama pona tina na vi na yo po ete nkolo alobi je te bénirai je bénirai aussi ta postérité toke na kobondela nzambe lipamboli na yo esuka kaka na yo te ekita tina bana na yo ekita tina bana ya bana na yo bien-aimé bondela nzambe likolo efongwama na tongo na lelo maningisi na lolo efongwama na tongo na lelo kolo asopa mbula ya mapamboli na vi na yo kolo asopa mbula ya mapamboli na misala na yo kolo asopa mbula ya mapamboli na nyonso tu ya yo bien-aimé bondela toke na kobondela nkolo na tongo na lelo ozobondela nzambe maningisi na lolo efongwama likolo efongwama mapamboli esopana na nzela na mbula mapamboli epolisa bomoi na yo na tongo na lelo yo mona loboko na nzambe omona grandeur na nzambe omona grandeur na nzambe omona suprématie na nzambe na misala na yo na misala na yo na misala na yo na misala na yo kolo alobi na Abraham alobi mpona ntina na obéissance na yo nga na kopambola yo na kopambola postérité na yo bino mozobondela nzambe na tongo na lelo kene na koloba na nkolo maloba na yo ekokitaka pamba te soki maloba na yo ekiti ekozonga kepai na yo te sanke esala misala na yango nazo recevoir na tongo na lelo lipamboli yo pesanga na nzela na Abraham bomoi nanga eza ya kopambolama bana na kodeklare yango na tongo na lelo bana na kodeklare pe kozwa possession ya lipamboli na Abraham likolo ya vi na yo ya lipamboli na Abraham likolo ya vi na yo bien-aimé bana na kobondela molili eza ya yo te médiocrité eza ya yo te pauvreté eza ya yo te molili eza ya yo te ténèbres eza ya yo te pauvreté eza ya yo te kene na kodeklare bénédiction ya Abraham na kati ya vi na yo bénédiction ya Abraham na ndako na yo na bana na yo bana na kozwa possession na yango elobi yawe yawa kokosaka te aza mwana na moto te po ete ya kosa aza pe moto te po ete achanga vi na ye toke na kobondela ozobondela nkolo la bénédiction qui a été déclarée dans la vie d'Abraham les appelle bénédiction na yo ezali pamboli na yo eza bénédiction na yo bana na kozwa possession na yango
na tongo na lelo banana kozwa possession na yango na tongo na lelo banana kozwa possession na yango na tongo na lelo banana ko déclarer ete maloba na nzambe eza bomo ipona tina na bomo na yo maloba na nzambe eza bomo ipona tina na yo ekoma bomo toujours déclarer na tongo na lelo bien-aimé toke na kobondela bénédiction ya Abraham elata mosuni ekoma para vina yo elata mosuni ekoma para vina yo bénédiction ya Abraham et se matérialiser na katia bomo na yo ekoma visible na katia bomo na yo yo expérimenter yango yo palper yango yo mona yango ozokende bondela nzambe malobo nkolo alobaki na Abraham elata mosuni eyana bomo na yo elata mosuni ezwa para vina yo toke na kobondela ozobondela Yahweh kolo lobi na jire na ngai moko na jire na ngai moko na tongo na lelo kene na ko rappele nkolo ozoloba na Yahweh yo jiraki na yo moko okokosaka te okolubaka solo banana ko déclarer ete malédiction nyonso oyiloba mana vina yo oyiloba ete yokozala bénité malédiction nyonso oyitangama na bomo na yo oyiloba ete yokozala bénité malédiction wana pona tina na promesse ya Abraham lolenge nzambe ajiraki ye moko malédiction wana ekweya bien-aimé toke na kobondela nzambe malédiction nyonso oyo baproclama na vi na yo baloba okobonga te baloba okokende liboso te baloba okoperse te toke na kobondela nkolo na tongo na lelo malédiction nyonso oyo eza prononcé na libota ya papa oyo eza prononcé na libota ya mama contre vi na yo contre bomo na yo malédiction nyonso oyo ekutani na yo na nzela makila ezani le sans effet pona promesse ya Yahweh ezani le sans effet pona lipamboli na nkolo kolo ajira na ye moko ajira na ye moko ki na kobénir yo na kobénir yo Abraham na kobénir descendance na yo toke na kobondela nzambe lipamboli nkolo a déclaraki yango ndeza maloba na bomoy elata vie na katia bomoy na yo maloba wana ezala manifeste na katia vi na yo maloba wana ezwa esika na bomoy na yo toke na kobondela ozobondela nkolo nguya nyonso oyo déclara ke yoza pari ya bénédiction te nguya nyonso zo déclarer ke yokopambola makate nguya nyonso zo déclarer te vi na yo kozala na sena molele nguya wana ozokwesa yango na tongo na lelo kene na kokwesa nguya nyonso oyo loba ete lipamboli eza para vi na yo te kene na kokwesa nguya nyonso oyo koyibaka lipamboli na bomo na yo oyo yiba lipamboli na katia vi na yo oyo lingi yo mona lipamboli na nzambe te oyo lingi ozala na sena kolelalela oyo lingi ozala na sena mawa kene na kodétruire nguya wana na tongo na lelo bien-aimé bondela ozobondela nkolo nzambe ajira na ye moko ke yo kopambolama nzambe alobaki na kopambola yo ozokende bondela nzambe la bénédiction na ye ezwa part na katia vi na yo ezwa part na bomo na yo ezwa part na misala maboko na yo ezwa part na misala ya vi na yo na misala partenaire na yo na misala ya bana na toke na kobondela na tongo na lelo bine mozobondela nzambe baliance nyonso oyo monani na nzela na yo oyo ekutani na nzela na yo alliance nyonso oyo etongama na nzela na yo oyo etongama libanda nzela na yo oyo ekutani na yo oyo ezodeklare ete yo koti na alliance ya pauvreté okoti na alliance ya médiocrité okoti na alliance ya malédiction alliance wana ekweya toke na kobondela bana na kobondela nzambe boyokani nyonso ya moyini diable na moto moko na libota na yo na moto moko na nzela na yo to na yo moko boyokani wana ebebisama na tongo na lelo boyokani nyonso oyo ezodeklare malédiction boyokani nyonso oyo ezodeklare limitation na tongo na lelo boyokani wana ekweya na kombo na Yesu Masia ekweya au nom puissant et glorieux de Jésus nzambe azojire alobi na jire na ngai moko na jire na ngai moko koloba ete na kopambola Abraham na kopambola postérité na yo bien-aimé bondela recevoir bénédiction wana na tongo na lelo na nyonso tu ya yo bana na ko recevoir yango na nzela na kondima bénédiction wana ezokoma para vi na yo bana na ko recevoir yango na tongo na lelo recevoir yango na tongo na lelo yamba lipamboli oyo nzambe apesa yo molili nyonso ekweya molili nyonso ekweya molili nyonso ekweya
ya bien-aimé tozobondela na tongo na lelo agent satanique nyonso oya telemaka liboso na yo oya efasaka ba bénédiction oyo nzambe alingi yozwa banana kobela moto na nzambe na tongo na lelo agent wana yamba moto ayamba fire na tongo na lelo moto nyonso sorcier nyonso sirene nyonso oya zwa manda ya ko effacer ba bénédiction na yo oya zwa manda ya ko yiba ba bénédiction na yo oya telemaka na nzela na yo oya telemaka liboso na yo ozobelela moto na nzambe benga moto na nkolo na tongo na lelo azala consumé na tongo na lelo azala consumé na tongo na lelo azala consumé au nom puissant et glorieux de Jésus. Agent satanique nyonso agent diabolique nyonso oya telemaka na nzela na yo oya efasaka mapamboli na yo oya redirectionnaka mapamboli na yo elingo ya na nzela na yo atindiango epa moto mosusu bene mozobela kake na nzambe eyamba na tongo na lelo kake na nzambe eyambrase na tongo na lelo kake na nzambe ekalsine na tongo na lelo agent satanique nyonso oya zwa manda oyo bapesa manda etatelema liboso na yo représentaka yo azwe ba rôle na yo abotola misa na yo abotola bénédiction na yo kake ya mbrase na tongwa lelo kake zwe na tongwa lelo kake ya mbrase na tongwa lelo kake zwe na tongwa lelo kake ya mbrase na tongwa lelo bien-aimé toke na kobondela ozokwesa mire nyonso ozokwesa mire nyonso oyo l'ennemi atonga na nzela na yo po lipamboli ya Abraham ezwa esika na kati ya vi na yo te ozokende kwesa mire wana na tongo na lelo na kombo na Yesu Masia mire wana ekweya kwesa yango bien-aimé na kotatola le nom de Jésus kwesa yango na kotatola le nom de Jésus mire nyonso oyo etongama na nzela na yo mire nyonso oyo l'ennemi atia na nzela na yo oyo eza koarrete la bénédiction d'Abraham ezwa esika na kati ya vi na yo te mire wana ekweya na tongo na lelo mire wana ebebisama na tongo na lelo toke na kobondela bajean nyonso tu ya molele oyo diable atia na nzela na yo oyo baloba ete okotombola motu te baloba ete okoseka te baloba ete okobonga te baloba ete okokende liboso te bajean wana na tongo na lelo moto ekita moto ebana na koconsume bango moto ebana na kodétruire bango na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus tozokende obondela nzambe na tongo na lelo nani oyo bapesa ye manda afandaka na kati na yo nani oyo bapesa ye manda alobaka na yo nani oyo bapesa ye manda atindaka yo misalo eza nzambe te po yokota na kati ya désobéissance pepe pamboli na nzambe ezwa parte na kati ya vi na yo bine mozobondela nzambe moto ekita likolo na jean nyonso oyo ya ténèbre oyo afandaka na kati na yo oyo afandaka na kati na yo moto ekita moto ebana na kodétruire ye alibere bomoi na yo alibere vi na yo na tongo na lelo désobéissance nyonso oyo azomema na kati ya vi na yo enfin ke yo ozala liboso ya nzambe te enfin ke bénédiction ya Abraham ezwa part na kati ya vi na yo te alibere yo na tongo na lelo bela moto na nzambe ozobenga moto na nzambe na tongo na lelo agent nyonso tu ya molele sirene nyonso sorcier nyonso esprit nyonso oyo akota na kati na yo oyo amemaka ténèbre oyo azomema désobéissance oyo azomema mabunga enfin di pamboli ezwa esika te ozobelela moto na tongo lelo moto ya mbrase ye moto ya mbrase ye moto ya mbrase belela moto na nzambe ekota na kati na yo ebana na kodétruire serpent wana bien-aimé serpent wana bien-aimé oyo atelemi la vie na yo serpent wana oyo atungisaka pensée na yo oyo atungisaka raisonnement na yo oyo azomema na désobéissance oyo azomema molili na bapensée na yo na baraisonnement na yo na tongo na lelo bela moto na nzambe serpent wana yamba fire serpent wana yamba moto na tongo na lelo ozobondela nkolo moto ekita moto ebana na kodétruire serpent nyonso na kati ya vi na yo na bomoi na yo serpent nyonso azala détruit na tongo lelo au nom puissant et glorieux de Jésus ozokendo bondela nkolo na tongo na lelo géant nyonso oyo azwa manda na libota ezala na famille ya papa ezala na famille ya mama ezala na entourage na yo ezala na bakamarade na yo na beglise ya moleli géant nyonso oyo atelemela bomoi na yo oyo aloba ete lipamboli mpona ntina na yo eza te azojue bamanigance azojue bamanevre géant wana na nzela vi na yo azomema molili enfin ke lipamboli ezwa esika te ozobelela moto na nzambe
na tongo na lelo géant wana yamba fire, géant wana yamba moto, géant wana yamba fire au nom puissant et glorieux de Jésus. Tokena kobondela nzambe na tongo na lelo maloba nyonso oyo lobama na nzela ya linie na yo oyo loba ete boko tosaka nzambe te boko benir nzambe te po ete bayebi soki balobi ndenge wana lipamboli mpe na nkolo eza mosika na bino ozokende renverse maloba wana na tongo na lelo maloba nyonso oyo lobama ke yo kofana na obéissance te yo kofana na katikati na idolatrie okofana na impurité okofana na immoralité okofana na impudicité maloba wana ezala renverser na tongo lelo kene na ko renverser yango bien-aimé renverser maloba wana au nom puissant et glorieux de Jésus bondela nzambe kene na ko renverser maloba nyonso ozo déclarer négativité na kacha vina yo ozo déclarer négativité na bomo na yo na famille na yo na bana na yo na ndako na yo maloba nyonso oyo lobama ete bino bozana nzambe mosusu boko sambelaka ba idole bien-aimé kene na kokwesa maloba wana kene na ko renverser maloba wana na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus. Tozo bondela nzambe ozokendo bondela nkolo bien-aimé dans le Seigneur nzela nyonso oyo l'ennemi a fongolela yo nzela na lisumu nzela na péché nzela na perdiction porte nyonso oyo monene wana oyo l'ennemi a fongola na bomoi na yo na vie na yo et yo demeurer dans le péché ou demeurer dans le désordre ou demeurer na katikati na moleli enfin que la bénédiction de l'Éternel et joie sikate banana kokanga nzela wana banana kokanga porte wana na tongo na lelo na kombo na Yesu Masia banana kokanga porte wana banana kokanga nzela wana ozo mema na perdiction ozo mema na kufa ozo mema na échec ozo mema na misère ozo mema na vie à médiocrité ozo mema na manque ya obéissance kene na ko détruire nzela wana kanga porte wana na kombo na Yesu Masia na tongo na lelo porte wana kangama porte wana kangama porte wana kangama au nom puissant et glorieux de Jésus au nom puissant et glorieux de Jésus tokena kobondela nzambe ozokendo kwesa possession nyonso likola bomo na yo soki eza na possession na kacha vina yo pa yo apele nemi alona ndako na ye na kacha vina yo na kacha bomo na yo bien-aimé tokena kobondela nzambe possession nyonso na tongo na lelo ekuta na puissance amakila ekuta na ngoya makila ekuta na puissance amakila ekuta na ngoya makila na tongo na lelo ekuta na puissance amakila possession satanique nyonso possession diabolique nyonso likola vina yo likola bomo na yo ozobele la puissance amakila na tongo na lelo soki eza na ekuke soki eza na ndako oyo l'ennemi atonga oyo serpent tonga na kati ya vina yo ndako wana yango ndeza ko influencer molili na kati ya vina yo yango ndezo influencer désobéissance na kati ya vina yo na tongo na lelo moto ekita moto banana ko détruire ndako wana moto banana ko détruire ndako wana na kacha vina yo moto banana ko détruire yango au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé bondela nzete nyonso o l'ennemi a mema na kacha vina yo semence nyonso o l'ennemi a yana yango na kacha bomo na yo pona komema yo na moleli pona komema yo na ténèbres pona kobotola lipamboli na nzambe na kacha vina yo ozobondela nkolo na tongo na lelo nzete wana ebima elibere vina yo nzete wana bien-aimé zo pikola yango na kombo na Yesu Masia semence nyonso ya ennemi ezala déraciner na tongo lelo ivre nyonso l'ennemi a mema na kacha vina yo pona komema molili pona komema ténèbres ozobondela nzambe bele la puissance amakila et détruire semence wana bele la puissance amakila et détruire nguya wana na kombo na Yesu Masia au nom puissant et glorieux de Jésus nzamba zoloba na jie na ngai moko na ko bénir yo pe na ko bénir postérité na yo ozobondela nzambe promesse ya nkolo ezala oui et amen na vina yo ezala oui et amen na ndako na yo na bana na yo bien-aimé zo dépendre te na makambo ba proko baloba zo dépendre te na makambo ba noko balobaki zo dépendre te na makilo boto makina yango pete za mobeko na nzambe makile ezala lolengo wana te mobeko na nzambe za mobeko na nzambe banda na ko déclarer yango na kacha vina yo ozo proclamer bénédiction na bomo na yo banda na ko proclamer lipamboli na kacha vina yo déclarer
lipamboli na nzela na yo, déclarer lipamboli na misala ya maboko na yo, déclarer lipamboli na nyonso tu ya yo, ete nyonso yo kosala ekopambolama po ete Nzambe alobaki ndenge wana, nyonso tu yo kosimba ekopambolama po ete Nzambe alobaki ndenge wana, nzela na yo ezopambolama po ete Nzambe alobaki ndenge wana, misala na yo ezopambolama po ete Nzambe alobaki ndenge wana, misala ya maboko ya bana na yo ezopambolama po ete Nzambe alobaki ndenge wana, misala ya maboko ya mobali na yo ezopambolama po ete Nzambe alobaki lolenge wana. Toke na kobondela, ozobondela nkolo, ozobondela Yahweh, ozolongola enveloppe nyonso, couverture nyonso ya péché, ya molili, ya ténèbre, l'ennemi a luka zipa bomo na yo, l'ennemi a zipa vi na yo, l'ennemi a latisa bomo na yo, alatisa libota, alatisa famille wana, libota wana, bazana sena couverture ya péché. Bon nyonso bakosalaka ekosepelisa Nzambe te, pete libote te kama, pete libote memame pai na Satana na tongo na lelo, ozokendo bondela Nzambe elamba nyonso ya molili oyo Satana zipa na libota, oyo Satana zipa na ndako, oyo Satana zipa na vina yo, ete bomo na yo, bomo ya libota, bomo ya bana edemere na kati ya ténèbre na tongo na lelo, bele la pouvoir à makila, bele la puissance à makila, et détruire œuvre nyonso satanique, et détruire œuvre nyonso diabolique, au nom puissant et glorieux de Jésus, au nom puissant et glorieux de Jésus. Ozokendo bondela nkolo, ozokendo bondela Nzambe na tongo na lelo, lipamboli na nkolo ezala manifeste na kacha vina yo, lipamboli na nkolo ezala visible na misala na yo, yo mona lipamboli na nkolo, o mona lipamboli na Nzambe. Toke na kobondela bien-aimé, maintenant toke na ko anile, uza ko anile ba ndoto nyonso, uza ko anile ba songe nyonso, uye glorifia ki Nzambe te, ba songe nyonso, uye l'ennemi ya ki atalisa yo, ba misala na bango, ba evre na bango, uye ba bongisi ba sala na kacha vina yo, bien-aimé na tongo na lelo, kele na ko anile ba songe wana, uza ko anile yango na tongo na lelo, uza ko anile ba songe wana, ezala anile sans effet, na bomo na yo, nyonso boyi atalisa ki yo, na kacha bulali, na kacha bandoto, nyonso batalisa ki yo, ya kufa, ya ba maladi, oyo pe wana, ba accident, ba incident, bien-aimé ozoke no détruire yango, na tongo na lelo, ozoke no ko anile yango, na tongo na lelo, toke na kobondela bien-aimé, wana ozobima yo, ezotambolo na mokolo na lelo, eloko nyonso l'ennemi a plané, na kacha vina yo, na nzela na yo, yo kutana na yango, ozakobe la pouvoir à makila, et détruire ba projet na bango, et détruire ba calcul na bango, nyonso to ba bongisi, na nzela na yo, puissance à makila, et détruire lango, toke na kobondela, agent satanique nyonso, où l'ennemi a placé na nzela, pour memona molili, pour memona ténèbre, agent satanique nyonso, où l'ennemi a placé na nzela, pour na ko ruiner vina yo, ozobe la moto na Nzambe, et kitana mokolo lelo, na nzela na yo, bien-aimé nzelo yo kotambola, oyebe pa yo kokende, be la moto na Nzambe, e kitana nzela wana, be la moto na Nzambe, e ki na ndako yo kokende, be la moto na Nzambe, e ki na office yo kokende, be la moto na Nzambe, e ki ndesiko yo yebe zo kende, oyo nusu batie na nzela, po alanda vina yo, alanda bomo na yo, moto na Nzambe, e consumeye na tongo na lelo, moto na Nzambe, e détruire na tongo na lelo, toke na kobondela, ozo bondela nkolo, bien-aimé biloko nyonso, oyo balesa ki yo na bandoto, cuisine nyonso, oyo bakotisa ki yo na bandoto, bilei nyonso balesa ki yo, ozo bele la puissance à makila, eke na ko détruire nguya na yango, bien-aimé, bibelobi na biso, bilei oyo bakolesa ka bato na butu, ce sont des aliments sacrifiés aux idoles, bien-aimé, yango wana, oyo bako sacrifier ka na ba idole, yango wana, bilei na molili, etango ekoti na vina yo, ezo mema suir, ezo mema molili, banana kobondela, bele la pouvoir à makila, na tongo na lelo, e sokola nyonso tu ya yo, e sokola kati na yo, biloko nyonso balesa ki yo, o eza Nzambe te, o eza nkolo te, pouvoir à makile, détruire yango na tongo lelo, toke na kobondela, kona nyonso bien-aimé, oyo ba memeli yo, na kati ya bandoto, bakotisaki, na kati ya bandoto, ezala maladi, ezala oyo pe wana, oyo l'ennemi a yena yango, koseme na kati ya vina yo, ivre nyonso bien-aimé, pouvoir na yango kweya, na tongo na lelo, na puissance à makila, be la pouvoir à makila, be la puissance à makila, ivre nyonso, semence nyonso, oyo ba yena yango, na kati ya bomo na yo, ezala ni le sans effet, na tongo na lelo,
toke na kobondela ozobondela nzambe bien-aimé ozokende bondela nkolo na tongo na lelo semence nyonso oyeye na basi pe mibali na butu na kacha bosangani na nzela na bandoto ozokende bela pouvoir amakila nguya na yango ezala détruit na tongo na lelo nguya na yango ezala détruit na tongo na lelo toke na kobondela bela moto na nzambe et poursuivre moto nyonso sorcier nyonso sirene nyonso oyazana libre accès na kacha vinayo bela moto na nzambe et détruire alapa na bomo na yo ozobele la puissance amakila ezinga bomo na yo et créer mi ya protection na kacha vinayo bela mira protection na nzela makila bela mira protection na nzela makila na bomo na yo nguya mokote oeza ya nzambete e pénétrer vinayo nguya mokote oeza nzambete e kota na bomo na yo oeza nzambete e pénétrer vinayo kini na kubondela banana kubondela nguya nyoso na molele oya ténèbre ezwa sikate na bomo na yo ezwa sikate na vinayo na kombo na Yesu na kombo na Yesu toke na kobondela banana kobondela nzambe calendrier satanique nyonso ezala détruit na kombo na Yesu Masia calendrier diabolique nyonso contre vinayo et bébisama au nom puissant et glorieux de Jésus bien-aimé tozobondela makomi zoloba na biso et pa yotie makolo na yo et pesameli yo banana ko déclarer autorité na nzambe banana ko déclarer grandeur na nzambe na nzela na yo banana ko déclarer suprématie na nkolo na nzela na yo na tongo na lelo ozo déclarer pai nyonso zoniata bokonzi zoniata esika wana bokonzi na nzambe ezokwesa nguya nyonso ya ténèbre ezokwesa ba force satanique nyonso nzela nyonso zotambola tant que otie makolo na esika wana elanda makomi na nzambe oyelobi na biso epai totie bitambe na biso epesameli biso bien-aimé banana ko déclare autorité na nzambe na nzela na yo déclare autorité na nzambe na esika no ya mosala déclare autorité na nzambe epai nyonso zokota na mokolo na lelo toke na kobondela ozotika ba moyen de transport nyonso oyo komata na mokolo na lelo yawa bomba yawa batela yawa zala na yango elongo ozobondela la main de l'Éternel ezala likolo na ba moyen de transport nyonso oyo ko utiliser na mokolo na lelo ba moyen de transport nyonso oyo ko salela na mokolo na lelo bondela nzambe bondela nkolo bondela Yahweh moyen de transport nyonso ezala protéger na loboko na nzambe ezala protéger na loboko na nkolo banana ko déclarer la faveur de l'Éternel ezala paravina yo la faveur de l'Éternel ezala na nzela na yo la faveur de l'Éternel efungula ba porte la faveur de l'Éternel et benga opportunité kima faveur de l'Éternel et ma grâce na nzela na yo faveur mérité nzamba mimoni sama nzamba kota likambo na yo na tongo na lelo toke na kobondela nzambe ce qui est impossible bien-aimé et comment possible na vie na yo pour atteindre la grâce na nzambe pour atteindre la faveur mérité na nkolo toke na kobondela be la faveur na nzambe na vie ya bana na yo na vie ya partenaire na yo na vie na yo moko benga faveur na nzambe na tongo na lelo faveur fungula ba porte faveur mema lipamboli na kacha vie na yo ozobondela nkolo ozobondela nzambe que le Seigneur se révèle grandement et puissamment na kacha vie na yo qui se révèle grandement et puissamment na vie ya bana na yo na ndako na yo toke na kobondela bien-aimé tuzotika bandeko nyonso oyo bazwami na bopito na maboko na nzambe bandeko nyonso oyo bazwami na badetention na maboko na nzambe oyo bazwami na baprison na maboko na nzambe ozokende obondela nkolo baza na kati ya bavoyage bamibembo kokende na koluka bomoi tika bango na maboko na nzambe bien-aimé bondela ozotika baorphelin baveuve na maboko na nzambe toke na kobondela pokobosa na terre natale te bien-aimé ili na kotika terre natale na maboko na nzambe mabele yobotamela na maboko na nzambe ozotika mboka na maboko na nzambe kolo asembola loboko na ye justice na nzambe ezwa esika boyebi na nzambe ezwa esika que le Seigneur se manifeste na katikati na mabele na mboka que le Seigneur se manifeste na terre natale bien-aimé bondela tika terre natale na maboko na nzambe tika terre natale na maboko na nkolo loboko na nzambe ezwa esika justice na nzambe ezwa esika boyebi na nzambe ezwa esika œuvre nyonso ya ennemi œuvre nyonso satanique ozo déranger mboka ozo telemela mboka ebana na kokweya na kombo na Yesu Masia toke na kobondela nzambe ozo kendo bondela nkolo na tongo na lelo epai nyonso l'ennemi atelemi na kati na mboka
possession no solo nimi azui na kati ya mboka ezala renverser na tongo lelo na kombo na Yesu Masia ozo déclarer le nom de Jésus ozo déclarer autorité na nkolo kolonde a régner kolonde a jouer sika na terre natale bien-aimé bondela ozo déclarer suprématie na nkolo na tongo na lelo déclarer grandeur ya nkolo na tongo na lelo nzamba monisa bon nzambe na ye nzamba monisa moneni na ye na terre natale bien-aimé ozo kendo bondela nkolo na tongo na lelo ozo senga nzambe merci pour na tongo na lelo pour na libondeli na tongo na lelo senga ye merci exalté na tongo na lelo ozo bénir na tongo na lelo ozo senga ye merci pour te makomi lobi na biso tango to bondeli tondima ete pesa meli biso pe soki tondimi to komona misala yango ozo kendo bondela nzambe ozo kendo senga ye merci na kombo na Yesu Masia pour te makomi lobi oyo sto ko senga na kombo na Yesu Masia tondima ete pesa meli biso senga nzambe merci na tongo na lelo exalté nkolo na tongo na lelo bénir nkolo na tongo na lelo senga ye merci na tongo na lelo bien-aimé tokena ko senga nzambe merci pona oya bongisi pe oya sali na tongo na lelo gloire soit rendue à Dieu balinga mito suki awa pona tina na tongo na lelo kombo na mokonzi epambolama kombo na nkolo enetolama epai nyonso tozwami epai nyonso tokutami na tongo na lelo journée malamu mokolo malamu pona tina na biso nyonso banzela na biso epambolama nyonso tu ya biso epambolama ezalaki nga babino pasteur Jean Kuntwala awa na Londres pona tongo na loto suki awa tolobi bye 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 from now bye. Sabaka compliqué lekela kama ele na ngai Yesu Yesu leki wolo na motuya soki oyo yaka na wolo papa na ngai a décidé yoku mama yawe yoku mama Yesu yoku mama yawe mama papa bane nzembwe boyo kaukangai alebe sopani lokola pompi